Myriam toloba na yo ndenge nini ngana opesa faute parce que le temps que yoza mwasi ya libala soki ntango makabuka yo na Karine kasi enflammaki yo décidaki yo loba Karine akanga biloko na ye parce que olobi ke no ofandisi Karine 7 mois toboyi te nzamba likolo oyo nde mutu ajujaka yo kojuge mutu te na mokili esaki Karine akende mais Karine akenda déjà kenda siko komo makambo wana ezozongaka ozosalaka balive ozopesaka balenus bongo Midala Taylor na okamwa site na yo Midala Taylor si le lot suite à Midala Taylor bafinga aka Karine omona nga peki titan wanga sona bila zwa Midala Taylor na vie na ye etalage awa tina nga ekenda poto abandaki ndumba asalama mokiliki tomoni Myriam Mokonzi azongeli susu ker bato oyo Myriam Mokonzi azopesa bambongo lokola bale 12 bala mama Midala Taylor mpona bafingaka bato bafingaka mpe Karine Mokonzi mpengo ata tantine nabengo nani Myriam Mokonzi respecte-toi Karine amesaki délire ya babengaka ye autorité morale mais okomi kodéborde parce que na baartiste ya musicien so okomi boye ma makambo etikalika boye kaka bato na baprison kaka bato wapi na wapi maman ya Karine Mokonzi a publié la façon moins critique Myriam Mokonzi étant que moi si à libala lelo akomi ko financer ba tumbongo tozomona ba Midala Taylor tozomona ba les 12 de star aye pas su akomi pe na batu na ye ma page à polémique donc c'est pas du tout à fait bien mon amarambo entre Karine et Myriam Mokonzi ba bandaki na relation na bango entre bango Koti wata na n'importe quoi bobike bavoisi tozobima watongaki wata tala vraiment ndeti makambo ebimimi ya temba lobike wata alalaka na dondi non babanda na babiri bajanvier bayeli héritier distraction totale ezalaka te parce que komo kota na babétise votre héritier na bakuzoba ngana reprocher yo silence na yo ndengaki kata makambo nyonso leta yo poko ma star okoma na réseaux sociaux faut pika parce que tindaka bato bafingaka Marie Madeleine yo mutu okomi ko otindaka bato ngana tali mi ya tembo ada éclair abi tika somi Bienvenue ma chère internaute, il y a Mère Fashion de Nantes, un grand merci à Bato Toubozolanda Bisso, un grand merci à boutique exotique Idecom à Nantes, un grand merci à Mylène Monjoazo Landabisso quelque part, un grand merci à mon papa Jules Boloko qui me suit, un grand merci à Emeto Yagosi qui me suit, Elisabeth Monge qui me suit depuis la Suède, Bato Toubolingara Peggy Titan, oh vraiment pour s'abonner massivement et pas à Mère Fashion de Nantes, un grand merci à Jolili Attal en chair et en os, un grand merci à Marielle Massiala qui me suit depuis les États-Unis, un grand merci à Jean Chambaredo ainsi que sa femme Mami Chamba, Papa Mwana Nabango et Yohan Preston depuis Canada, Bato Toubolingara Peggy Titan. Lelo, analyse sur le net à Mokola Lelo, qu'est-ce qui se passe entre Myriam Mokonzi, Toche Myriam Mokonzi, Maman 5e vitesse, Mia Tembo, na Karine Mokonzi. Tomoni, Myriam Mokonzi, a zongeli sous guerre. Merci beaucoup parce que bato Myriam Mokonzi a fait sa bambongo, le quoi, les news, la maman, Midala Taylor, pour na bafingara batu, bafingara pe Karine Mokonzi. Vraiment, analyse sur le net à Mokola Lelo, na linganga Peggy Titan, botala vraiment donc, moi poto, na fungula moi bouton parce que Mère Fashion de Nantes, comprendre un journaliste à Boé, bazara sous ming ça veut dire aux devoirs pour na juvénal qui bala. Bon, on a bien poto mais ma veste à Boé. Merci, un grand merci. On est aujourd'hui analyse sur le net. On va parler qu'est-ce qui se passe entre Mia Tembo et Myriam Mokonzi. Aujourd'hui, on a vu Myriam Mokonzi a fait la live, il a fait la hello moi ça été bien en live parce que
asalaki ba voice ou abimisaki dans le news de Star. Depuis que le news est dans la place à songi et ça en page à polémique, hein. On n'empêche pas bien aller ramener la polémique, et on moni so pas qui chasse ça babé par rapport et à polémique. Donc un grand merci maman Labisso, hein, papa Gilles Bolo qu'on est toujours là pour lancer ça là. Qu'est-ce qui se passe entre Mia Tembo et Myriam Mokonzi? Mia Tembo a l'obike Myriam Mokonzi atika songi soki Myriam Mokonzi azalaki fimoro kia mais marambo tout elle n'a soki samu donc eza songi l'autre moni ba Mia Tembo be alekani donc après s'il avait droit de réponse parce que maintenant comme on a parce que tout le monde va finir épée Mia Tembo a le rôle à PD mais Mia Tembo a l'obike il a sa famille, il a ses enfants. Où allons-nous avec cette histoire? Et là, maman ya Karim Mokonzi a publié de façon moins critique. Myriam Mokonzi étant que moi si elle y bat là. Moi si elle y bat là. Et là, a commis qu'on financer Batumbongo. Tout le monde a mis dans la Taylor. Tout le monde a les news de Star. Aïe pas su a commis peine à Batunaï. Ma page à polémique. Donc c'est pas du tout à fait bien. Mon amarambo entre Karine et Myriam Mokonzi, babanda qui na relation na bango entre bango mibale. Hein, zone mundele azo filmer nga vraiment. Zone mundele kuna azo filmer nga, azo filmer nga na kimisi téléphone. Azo zanga moi image donc à kimisi téléphone par rapport à lui. Donc où allons-nous avec cette histoire? Vraiment entre Karine Mokonzi, la reine. Elle va bien changer combo. Combo Karine comme Marie-Madeleine. Marie-Madeleine, hein, maman na Yesu. Autorité morale, les unis comme la Bengaraye. Mais Myriam Mokonzi, quand tu bien la commune à haute bataille, c'est pas bien. Il y a ça la voix c'est bongo. Il y a côté ça ba combo batu. Côté ça ba combo batu peu en plus ko lo bakenga na za mwana bondal. Nada la poto ya tongo. Non. Peut-être que tu te respectes pas. Soki Myriam a botaka silence. Na marambo mais marambo to mona ki ngo eknya ko matina ba niveau te. Et ça parce que yemo pas à se mêler na buzoba, a mi continue na buzoba, ba misi ba voice. Puis en plus héritier Watanabe Botona Tembe. Vraiment, tu comprends, on était beaucoup héritier de la bêtise. Héritier a focalisé la carrière. Mais là, maman a commis moi poto. Maman a commis moi poto. Commis boye. Oh, allo. Nayoki maman belé. Que Karine Mokonzi a continué jamais tendresse. A finga moana ya Myriam. Ah, bah, l'on tous ces pays ici-bas. Non, la Mia Tembo bien. La Mia Tembo, non, Mia Tembo, non, Myriam, bango tout, bah, il place moko. Na bana membre. Administratrice na bango, ezalaki Myriam Mokonzi. Mais le Myriam Mokonzi, a reproché Karine, mais n'a qu'au fin, Karine fait à cotisation. Si vous avez un film, est-ce que vous avez un voix sur les news, papa 60 ans, songi. Nous sommes là, yango wana, aliaka nae, na polémique. Est-ce que vous avez un problème? Mais où allons-nous? Na marambo yo tozo yebate, le komi. Ngai mwana bandalungwa ngai mwana bandal cher internaute na biso c'est le scram papa ma passe aux awat j'ai même bien la papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans coco aux awat non tanga bana bandal vela ngai Davis Masevo le jeune millionnaire aux awapi leader à kula aux awapi Kadi Vimine, papa la presse Auréole. Depuis Paris, aux Zawapi. Ah non, aux Zawapi. Patrick Angoubi Mangasa. Aux Zawapi. Maria Massiala, mon vieux, aux Zawapi.
naotanga bana bandal miyake kamba chiffre noir oza wapi ya do masiala oza wapi lelo Myriam Mokonzi pe mwana bandalo ah bandala ngo na ba utaka ba masina auti na yaka zalaka ne a msusu na kitoki mosi ayena ka bandal bakomi mwana bandal Myriam Mokonzi abike ye mwana bandala tango na je veux dire, on continue toujours la liste sur le net. Où allons-nous? Et vraiment, tout le monde a ici héritier watana bena bêtise. Bakoti watana na n'importe quoi. N'importe quoi. Comique et ba voix, nous bima watonga ki wata. Tala vraiment net sima mo bimimi atemba lobike. Wata ala la rana dondi. Non. Tout ce qu'on a bagarre biso na biso mais na artiste et musicien té. Tout ce qu'on a salir ba artiste et musicien et donc on est bien té. Baba nana ba biri ba janvier ba yeli héritier distraction totale. Ils ont raté. Jikanlelo alka fulek, Jikanlelo alka lelo. Beni Amisi Junior Chamba papa na Joss Naitan bala bandalumwa parce que Myriam Mokonzi yelo bipo za bona bandalumwa na otanga est-ce que comme bala bandal oyo yebité parce que comme okota na ba bêtise côté héritier na babuzoba ngana reprocher yo silence na yo ndengaki enga katcha makambo nyonso l'état yo poko ma star okoma na réseaux sociaux faut pika parce que tindaka batu ba fingaka Marie Madeleine yo mutu okomi ko otindaka batu ngana tali mi ya tembo ata clair abi tika songi bayeba ko na mwana te na batu moto sala bali na za wapi vraiment bato ba ne ko respecter parce que nga mana lobango ba ngana na nga bisenga sengati bato ba ne ko lista ba chanter ba abiri moi ngai Torobo yate. Ceux qui ont sali ça Karim, c'est bien. Mais cette question sali ça mon la vie, faut que tu aies mis ça finalisu. Non. Pas mal na linga pete que na niveau bino boko mina Karim ni bozana Karim. Hein? Na niveau boko mina Karim. Vous comprenez? Na niveau boko mina Karim. Et dans le non veste. Na niveau boko men ko bozala na Karim. Pourquoi matina ba niveau boete? Parce que Karim doit que petit tour na yo. Si ko bokomi na ba niveau moko boye boswanaka bosalaka boye bato bayebaka yo te lelo bayebi yo bakotisi makambo yango baye botala vraiment malobo ebimi ya dondi balala na héritier botala siko bino botala non niveau bokomokende nango nabengo ata tantine nabengo nani Myriam Mokonzi respecte-toi Karine a message qui délire il y a bien une autorité morale mais bokomi ko déborder parce que na artiste et musicien so bokomi bo même makambo etikali ka boyo kaka batu na ba prison boyo kaka batu wapi na wapi Mia Tembo Mia Tembo bofingi maman à 5e vitesse papa matondo kude si bofinga je vais finga papa matondo koka tiko Myriam toloba na yo ndenge nini ngana opesa faute parce que le temps que yoza moi c'est libala ceux qui tambaka muka yona Karine ka s'enflamma qui yo décidé que yo loba Karine kanga biloko na yé parce que lobi que non fan si Karine 7 mois tobo ite nzamba likolo o nde mutu ajujaka yo ko juger mutu te na mokili. Tu vas dire que Karine Nzambe na ndengolo yo lobi yango to esaki Karine kende mais Karine kenda déjà kenda siko comment makamone zozonga kaka zosala ka ba live otopesa ka ba les news mbongo Midala Taylor na kama site na yo Midala Taylor si le lot site Midala Taylor ba finga ka Karine comment nga pegi tita kwa ngaso na bina zwa Midala Taylor na vina etalage awa tinenga kenda poto banaki ndumba asalama mukilikili
mais ça yango te na bwa na nga ofula ye parce que ba journaliste tout azwaka bafinga Karine makambo timaka mafoto mama Karine ebimisi bato abimisa moza bamida wana na Taylor le news coûte dans le banete parce que le news elle a une page à polémique ah bah on a que polémique est là la té yo moko lobby bien tu dois give moi nini on doit plus se reproche mozo fingaka Karine fait cotisation mi a tembo yo mi a tembo ça yebisi yo ke soko tangi so komona o komona na porte ndaku na encore mobali na yo atambolaka na ba revolver bobo mami a tembo. On a compris. Zone aucun silence. Je suis en silence 2 semaines, 3 semaines. Magambo, Myriam Mokonzi contre Karine et aussi la Nango. Vous avez mis l'autre. On a compris que l'on y est Panzabino Yonaka. Pour Karine, niveau, on peut se rester ma mini. Ah, na habité. Karine, on a la mabé. Ah, la malam, Zambé. Parce que autour de Karine a filmé Rabat. Yo, pour chercher Karine, ba caméra. La baronne, c'est la nouvelle c'est la audio wana et obi c'est la vidéo ya biri nenga baneko ya lia ba fufu so Karine a filmé rabatu yo pour checker Karine ba caméra na toilette donc boye banaki Davis Masebo le jeune millionnaire Harry Modogolongo depuis Canada Claire Boboula les mignons garçons de Paris le baby face mutalegi bango il na Jean Chambaredo était ma mamie Chamba Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée, Peggy Titan. Moi, na bandal, il y a tango, il y a 4 heures. Parce que le loba Myriam Mokonzi va remettre na bandal. Ah, t'as le loba marati. C'est bien, Toyambi, yo. Là-bas, na babumbu. On a basilimba, ba na bango. Vena Mariel Masiala. Habité. Vena c'est le scram. Kadi Vimine papa na Prince Royal. Vimine. En Europe, avant on dit que les couteaux à noir à Zatia, l'air à Kula. Babi Bino Tour à Tibozara Nantes pour s'abonner et pas à Mère Fashion de Nantes, boutique exotique et pas à Idecom. Babi Papa Gilles Boloko et Metoya, Bana Nantes Mobimba, Bana à Paris. Bana Lille Lisa Bati Mbote na Dinamour Kabemba maman na Précieux Kabemba Mbote na batu tout bolinga rapegi titan je pense na bolinga na clôturer dans un peu na papa na mondele pour na clôturer na habité Montréal ceux qui tant ils nous ah oui. Un grand merci à toutes ces personnes qui nous regardent. Torosuka wapi na dossier à Myriam na Karine. Analyse sur le net amoureux. Les lobos s'abonner massivement. Tout le monde est maraboyé belé ba fingi ba mi atembo ba pédé. Papa Matondo Koka, ba mère 5e vitesse. On se retrouve à la prochaine toujours na chaîne Nabiso O Bolingara Mingi et pas mère fashion de Nantes. Hein? Mère fashion de Nantes. Bolandara Mingi émission à Peggy Titan. Les gars awa bana tout Europe bana tout le monde entier merci na yo Claire Boboula le mignon garçon de Paris ya Ado Masiala famille Masiala Mobimba Bozana Poto leader Akula qui était là avec mon réalisateur bateau tout bolinga Peggy Titan bye bye on se retrouve à la prochaine.